yorenyaka ezala ka psa total ya monguna bibelo biplaci yorenyaka ezala ka psa total ya kolela bibelo biplaci yorenyaka evi ekotaka yango tobengiremia na yo ekamba biso etikala kati na biso yeumela seko na seko topamboli po esasi na yo topamboli momau oyo napamboli kitila bokonzi nalobi na yo lisusu merci po ete yo ozali presa nalobi na yo su merci po ete yo ozali kosala nalobi na yo mersi yenda basaka ya bababa tobondeli na kombo na yesu masiya haleluya mosungila bikamwa elya ndenge tolobaka lelo ezali lelo ezali mekredi journee na biso na pamboli moko na moko halom halom bandeko na ba. ngai ezali esengo mingi mpona kokutana na bino ezali journe moko nzambe asalaki ke tolobela ye po ete bibla elobi na mokano na ye ndeto nyonso ekokisamaka alleluya teme na biso ezali saula azali koluka bampunda oyo ebungaki alleluya bampunda oyo ebungaki alleluya tolobelaki yango vndredi tozwaki te ecriture debaee nini parole de base na biso tozwaki yango na samuel 9 epui nalingaki nabanda kotanga vraimen mpona tokomprende makambo yango nabandaki na, na eode 12 exode 31 tokomona mpona saul akoka mission ekokozala saul ekokozala ngai ekoki kozala yo po yo koka mission ifo nzambe atinda yo ifo nzambe apermetre ifo nzambe alinga po te bibla elobi na mokano na ye nde tokokokisa bibla elobi soki yolingi osa leloko ifo yolobaka na mokano zambe, na nzambe nde nakokoka ubien nakolonga na mokano Pou, bi, na nzambe po bibla elobi naye ezali posible yango wana tozwaki exode 32 lelo eza mokolo na biso ya lingala exode 32 exode na, na lingala elakisi kobima na bible ya lingala bato oyo bazali na bible ya lingala nzambe alobi boye tokotanga ekritire baisraelite bamoni te moyise awumeli mingi na ngomba mpe azali kozonga noki te yango wana bango nyonso bakei kosangana epai ya aron mpe balobi na ye salela biso nzambe moko oyo akobanda kotambola liboso na biso pamba te toboyi pamba te toyebi te likambo nini ekweyeli moise moto oyo abimisaki biso na egypte awa baisraelite bazorejete ba nzambe baza telema peple moko enkredile bandimaka te peple moko bazanga foa nde bazo kosenga moize abimisi bango liboso ya farao kuna bazalaki na kiboumbu moise nzambe aponi ye po akene kobimisa bana ya israele me bakomi na zamba ifale moize akene kosolola na nzambe moize aumeli batomoki balobi lokola moize aumeli toyebi te soki liam nini eoyelaeua balobi naake yai balobi na ro salela biso nzambe na biso oyo biso tobakomona e elakisi nzambe ya bikeko tika biso nzabe wanaoie babwaki nzambe wana yaoise balingi yelisute po balobi nzambe yaoiebaonayet wana tokei na zakarie 7 zakari 7 toke nabandi lectire langa na 1 zakari 7 11 kasi sik oyo bato oyo batikali na bomoi na eloko oyo nakosala bango lisusu nakosala bango lisusu te ndenge nasalaki liboso ngai yawe na nguya-nyonso nalobi boye nakotia kimia na mboka na bino anzete ya vino banzete ya vino ekobota mbuma mabe, mabele ekobimisa biloko likolo ekonokisa mbula nakopesa bolamu wana nyonso na bato ya ekolo na nga oyo batikali na bomoi yo ekolo ya yuda mpe ekolo ya israel na kati ya biloko mosusu bozalaki lokola ekolo ya lisuma kasi sik oyo nabikisi bino bokozala ndakisa ya ekolo oyo ngai nabenisi bangaobanga lisusu bobanga, bobanga lisusu li te bozala na molende yawe na nguya nyonso alobi boye tango bakoko na bino bapesaki ngai kanda nazwaki mokano ya kotindela bino bapasi pe bamafete biso tootangakaya 14 yawe na nguya-nyonso alobi boye tango bakoko na bino bapesaki nga kanda nazwaki mokano ya kotindela bino bapasi pe nabongolaki makanisi na ngai te awa nzambe azoloba lokola bakoko na bino bapesaki nga kanda ngai nzambe nazwaki don nalobaki bakomona lisu bolamu na ngai te Ou Nzambe l'an tango Israël et bo akakiye. Poete, bana à Israël, babo yin zambe. Alléluia. Po yvo to bandela, awa, poto comprendre, ma kambo malamu. malam. Alléluia. To comprendre, ma kambo malamu. malam. La kokepe tango la français après la limbo nanga la lingala. Mais supposons, awa toza la vingt 26. 14. Mais supposons ceci, vous ne m'écoutez pas, vous ne m'obéissez pas à mes commandements, vous rejetez mes lois, vous détestez mes règles, vous ne m'obéissez pas de cette façon, vous brisez mon alliance. Aouane, Zambia, Zoloba, la peuple israélien, Lanko, la Bino, Boyoki, la Bino, Ngaite, Boboïpe, Bobo Boboïpe, Landa, Makamunangai, na modele oyo nga nzambe naza su na lianse na bino te naza su mpe na ntrarande na bino te awa tozomona nzambe deja bandiobwaka libota la ye po ete libota la ye eboyi ye bango te babandi koboya nzambe kuna na exode 32 moise aumeni na ngomba basiriki balobi moise alembisi biso na nzambe na ye bosalela biso nzambe bikeko yoka mutu mutu abuaki nzambe mut aboayi kotambolana nzambe epoi balobi ntango israel ebana kotambola na nzambe banguna na bango nyonso bavanaobana bango eomi aoaoo mo oto aza kaka moto asakaka, oyo nzambe ye moko ntango israel ebimbi na egypte nzambe ye moko azotambola libosola bango balobi na moi azalaki koloni ya milinga na butu

nzambe alobi lokola bino boboi na binonga boboi makamo nanga aelynzlob nynsnona so mozindoyo oboyak maamboanzmb atn aye lmaoale biso wnk hey, babinzambinzambi satn az aeyo cio telemana istracion tlma azodistraireyo moibi akota na ndako na yo asaae yo aaae bana na yo aae mobali nayo nalibotala yo oyoka bato mosusu ozmona penzafamina yo mawa ekakabolongamisana banzambe na bino ozatelemaveg yoka nzambe asiliki na batu oyo baboyakaye aeluya nzambe alobi bn voici ceque moi je vous ferai je vous averei de maniare terrible aka ozalaka ka na baprobleme serieux ozalaka ka na baprobleme serieux atakoosalilo probleme te ozomona ka baprobleme kuna totangi na zakarie nzambe alobilokona bankoko na bino bango basali boye awa tozokele

aza deja ebembe ya kotelema aza telema vegle ozomona epenza pasi nzaminzambi na bino wana maino ifotosereveiller fo tomilinga tolinga bala la biso tolinga bandeko na biso ntango omoni mpo na kati ya fami bato nyonso batelemaka na bango te tokomona kaka atala na libota moko nzambe atelemisaka moto moko

Zamba lo bi, Banguna bako sakalalabino. Ceux qui vous détestent seront vos maîtres. Zamba lo bi, Loko la binoka bo sakalanga. Banguna la bino. Bamoneba wokon Zabino. Alléluia. Vous fuirez. Boko Kima. Tele mabako nyoko kolabino, Boko kima. Même si personne ne vous poursuit. Alléluia. balandi yo nan te yo mokoomoni kaa pasi okimi ndenge tosi tokimi moka na biso kongo tokimi kongo toza to, koyeba te bakokola biso bapesa ba, ba, batu, batu so, ba, andenge na ndenge biso babatu mwana vre ebebeabato sokabotamikako babandi asukolai na mokuwa makako yango ana yoyo ozoyoka makambo oyo telema talamisula nzambe bimaelobi bato oy bakolonga ezali batu oyo bakotala ekulus <muchos> makambo oyo eza blage te vi ya mutu bibla elobi eza taya mokuse elekaka lokola milinga ezali lokola likasa mwa ngonga moko esaliver mwa ngonga moko efane okoki kozela te ivotelema kongole asundoli moka la ye tande topanzali na poto nzambe alobi mutu akobengano te yo moko okanga bisaka okei po nzambe alobi nakopesa biloko na bino nyonso na banguna na bino aleluya ezali tro grave ezali tro grave aleluya ezali tro grave na baana bib eaamaaoosuaobanga aleluya na esai 55 Nzambarobi boy, ainsi est-il de ma parole. Nga ma loba langa qui sort de ma bouche, elle ne retourne point à moi sans effet. Nzambarobi, le konaka ya loba déjà. Le konaka ya loba, et si, de génération en génération. Et ça solo, mindele banga boka la bango tranquille, que bango boka la bango, est-ce que ma Congola Brazza? Oui, y'a yakapoto. Mais ma yini mbokolo bangu tenyeke biso to yina Congo. Alléluia. Nézékiel, Nzamba lo bibo. Ézékiel 24. Moi l'Éternel, j'ai parlé, cela arrivera. Alobi! Lokola bino, bobo inga, ngai pena bwaki bino. Nzamba lo Moi l'Éternel, j'ai parlé, cela arrivera. Et je l'exécuterai je ne réculerai pas et je n'aurai ni pitié ni repentir on te jugera selon ta conduite awa ah, ah, nzambe abongisi bacojugere o selon conduite na yo et selon tes actions a ah, wa nzambe abongisi

nzambe atindeli bango mani baboyi mani babandi kofinga moise nzokandi mani ezalaki ye moko jésus-christe de nazarete baboyi kolia mani oyo nyonso nzambe azopropose bango baza koboya donk ezalaki peple moko bazalaki lisuru na alliansi na nzambe te yango wana sikoyo nde tobandi teme na biso teme na biso ezali na 1 samuel 9 tomoni na 1 samuel 9 mutu moko komo na ye kisi kisi nde ye wana tata ya roa saul kisi tomonaki yango kisi elakisi sinificatio tolobelaka tango nyonso pwisanse ya kombo yango wana mwana na nzambe oyo asakopane makambo oyo malamu akoki kopesa ko moi n'en ka qu'un combo de pèse alléluia tu m'as la qui la quatre années c'est ano ezali nyamamoko ezali... ni amamoko tu Nyamamoko salamaka la tangwa kala et benaki qu'accompagner ko moto ben ano ezalaki nyamamoko qui ni amamoko obéissant au gauche droite azotos donc eh, autre m'a dit totiaki krétiennité na kati azalaki brise anan oyo aza korepresenter yo na ngai lokola bakrétien anan azalaki animal moko brise animal moko obeissan lokola heval wana ezalaki kualification ya anean toyei komona kisi oyo papa na saul papa ya saul kisi ye komo na la ye lakisi courbe mutu oyo kutu mikumba eleka yes, ye donc akumbamamoyikuta telemeya te lokola mwasi oyo azalaki na emple ya courbe alleluya oyo abanaki kozela yesu aya kotelemisa ye kobo ya kisi yango wana kobo na ye loiselaire don omoni nzala ya soso oyo piege oyo ekangaka loiselaire pierge oyo ekoki e koatrape bandeke kombo ya kisi yango wana sikoyo tala origine na ye deja origine na ye ezalaki malamu te origine na ye ezalaki deja agumbama na ye oyo rwy salomo alobi mese eloko oyo egumbama libende moko eloko moko egumbama eceue bakoki kotelemisa yango rwi salomo bibe ebengi ye motola mayele la moto la bwanya me alobi moto moko te akoki kotelemisa yango eloko oyo moko te ya kitoko ekoki kobima na mutu ya nden wana me bibe lobi yesu ya ayaki mpona koredrese baoy bagumbama donk kisi lokola ye deja azalaki na origine ya mabe donk mwana na ye saulo akokaki kozala malamu te nzambe ntango azosilika azopinir ti na 4me generatio yango wana oyo komona ye moko roa saul kombo na ye ezalaki desire desire na azalaki na bavi na ye azalaki na baposa na ye me ntango ye ake koluka bampunda babungi akendeki na acompanater moko ya bwanya akendeki mpo tata na ye apesaki ye mosali moko akene na ye me atambolaki na neporte qi te atambolaki na mutu moko akokaki kogide ye oyo lelo tobengi lokola st esprit gide na biso oyo akokaki kotambola na ye nzela moko oyo akokaki kolakisa ye nzela alleluya meme st esprit kaka mutu akoki kokomisa biso tina destine bible etalisi biso ntango bango bake batamboli bamboka bibe etalisi biso na 4 na 4 bibl elobi na 1 samuel 9 4 toke na 4 bibla elobi boye na 4 bakei baleki bipai ya bangomba na efrayim pe na mabele ya shalisha kasi bamoni bampunda yango te bakei na mabele ya halem kasi bamoni yango te balekiti na mabele ya benjami kasi bamoni yango kaka te batamboli bamboka mine bamoni yango te saul abandi olemba tango yo obaluki obaluki na likambo na yo bampunda oyo bango babandaki koluka oyo ya bango babandaki koluka ezalaki bozwi oyo ya bango po bazalaki koluka bozwi ya likoló te yango moni balembaki ava po soki bálukaka bozwi ya likolo motu oyo azali koluka bozwi ya likolo ya alembaka te ya azali gide ti na determinatio azali na foa azali determine azali courage ndenge bibla elobi ye moko apesaka biso makasi ya mei biba etalisi ngai wa rwa saul atamboli biba mboka mine alembi abandi kolemba alingi azonga eresema mosali oyo e azalaki na ye alobi ndenge nii tozonga tango bakotika ya mboka mosusu na 5 biba elobi na ngai 1 sm95 biba elobi ntango bakomi na mabele ya uf saul alobi na mosali na ye tozonga alembi tozonga azwi te atamboli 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 azwi te alobi tozonga me mosali memoko. Memoko. wana azalaki telema na boanya alobi tokozonga te ngai nayebi mosali na nzambe moko nganga nzambe moko na tango akala bazobenga bango banganga azalaka so toke wana tokomona tokomona kopesa biso badirektive ya alobaka makambo oyo esalamaka alleluya bango wana bazwi nzela avan banzwa nzela babandi kosolola balobi me ndenge nini biso tokokeetala mosali na nzambe toza na eloko yakopese te toza ata na bapiesi te toza ata na mabonza te ndenge nini tokokeetala mosali na nzambe maboko pamba alobi ndenge nitooketala mosali na nzabe mabko pamba bangoume bazalaki na reelaioe mosali na nzambe babanai komemelaye bfr balobi po bso e toluka eza motya esengeli toluka baf potomemela mosali na zambl atali na baposi nayeb mosali na nzambe bakbaotlemababa tely bano wana bakei mosali naye alobi no nga tii nalwa naza na mwa bibende naza na ele hose aeluya atambolaki na mutu oyo azalaki na elehose atambolaki na mutu bitamboliliatambolela te bibe lobi ta efa de dieu sorte omiled bima kati na bango bib lobi okoki kosangala na batu wana te Samou, Saoul, à Tambolaki, nan le porte quitté a À Tambolaki la moutoue, à Zalaki la ki na moutouoy, a zala ki na révélation 1. Hein? À Tambolaki la moutoue, à Coréen opese conseil. ses conseils à la moutoue, à Coréen opese soutenir yé. Alors, Bingal, à Zala, quelque chose y a toke. Bango, à la Batjinze, place, il si y a Samuel. Grâce, ya moutouoy, a Moutoue, à Zalaki ne pembe. Ya ngouala, y a à Tokoye, kon fréquente n'importe porte

boaelelooglie bosminare mooe bobaasoo mooya ndenge ana obla o obosna yo aleluya yango wana omoni saul azwi courage ya kokeli kokutana na samuel ke nzambe oyo nzambe ya barevelation oyo nzambe oyo atambolaka na bato o yaye desa nzambe ake koloba na samuel na er oyo lobi na kotindalo mutu moko lokola libota wana eboyi ngai libota wana ekekotruve lisusu samuel mpo na koloba na samuel biso tolingi nzambe apesa biso wa ndenge ni koboya nzambe pema oy toza lango eza ya nzambe makasi oyo toza la ngo eza ya nzambe zammotu wassmbanabana na biso na makambo na biso nyonso bayekoboya esu nzambe balobi na samuel biso tolingi rw r bato imoko mikili mobimba baza mo ba na bar oyo bango ba, basololakanab ba. ndengeni biso taka na r te loba na nzambe na yo apesa biso rw baswanisi ba lisusuaue nde nzambe alobi omoni mtuy mponabasnaye yango ana tolingaka volont ya toli nzambe na bomoi na biso po so volonté na yo nzambe akokinela yo mporei soki tele ozala na bavolonte oo ya yo nzambe oyoka muto mosusu azoluka mobali moozm nga mobali fo azalabeoo Me okoma sclave yango ana omoni peple ya israel leleli nzambe biso tolingiwa oyo akokonza biso nzambe apesi bango saul wana oyo azalaki na badesir ya nzoto na ye oyo abandaki koluka bomengo o ya ye me oy ya likolo te nzambe akindeli bango saul bakutani na samuel samuel ye aza moto na nzambe po akaseli na mbala moko abandi kotanga makanisi ya mitema na ye po amonaki dej makanisi ya motema na ye komo na ye desire don ezalaki koluka badesir oyo ya ye ezalaki mpo naintere ya nzambe te tosalatensio elobi sooza na e a mai ata place okede kobombama artou lisu na ywe eza omonayobibelobi su na yawe eza komona bio biika yonso Alléluia. Tout ça attention. Bakoutane na Samuel. Babandi entre vite na bango. Babandi, Babandi a traité, Babandi a traité. Samuel, Samuel a rebeu na za quoi inviter oh? Toza kené, na fête y a sacrifice. Bangou la maquelle fête y a sacrifice. Alléluia. Première leçon. Il voit les cas. Na Tomo y a Rachel. La tombe y a Rachel. Bi mes amis, à les cas qui manne, la Tomo y a Rachel. Pona ami boma. Alléluia. Tombo Rachel, elle a Kisi. dès donc oh elle a Kisi briséma. Elle a quissi ko bongo la bisaleli. Tango bango ba ke, il fallait la tombe de Rachel. Ba ke la tombe de Rachel, ba na la tombe de Rachel, bango wana ba ti la sacrifice. Ba ça du sacrifice. Alléluia. basali sacrifice babengi ye alia bainvite ye na kolia eloko namoni bible elobi baservire ye parti epole te baservire ye parti ya lipekabible etalisi biso lipea epole ezali force alors force yango komona muto aza nactio muto azobikisaa mutu akosala bamirakle ya ndenge na ndenge mai e na binobi okomona kaka bakangiy ayibaki okomona kaka bakangi ye na mwasi okomona kaka motu akwei bapesiye epole parske epole ezalaki pwissanse ya pamba leluya epole yango wana tosala tension yo okomona kaka ozali pwisa me ozali na nzambe te yango wana omoni nzambe alobi na dernier jour nakoloba na yebaka yo te

tamu nsambe asa ko ndengeni la ko sacrifice nzamba zola kisa que côté poitrine ezali motumusu ko ko liango kaka aron balala ye donc ezali parti mon ko ya affection donc côté poitrine ezali reservé na ma grand sacrificateur oui ezali jésus motunyo sa ko ko a poitrine Ya yango ko mona motunyo soza

ekosunga yo na desert liboko na yawe ekosimba yo ebandi komema yo ti bokokeleti suka aleluya po mingi bakatisi yango alleluya yango na komona peple ya israel presqe nyonso bakufaki na desert pese bimba elobi na nraio wanamiba bakotaki pase koleka na tombo ya rachel komourir enso yango nde mama babna kobengeyu bbobegebetea onasuonote bbaoboya yo fabana kofinga yo b nayobbaa kosaana na yo aeboeenooaooa isoya koretre bai te totali bibl tiuk tomonieul aretrva bansi te araiyote oyo ye azalaki naposa lango o komo ya saul ya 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 saoul ezala ki désir ya moté malay a retrouva kiango nzamba tombola ki na kiti ya mokonzi alléluia peuple Israël. peuple ninyo to komina ta ya jésus to moni les sous ba lobi les sous na père bomayé christiené que biso la mission yo père au peuple ninyo imn tomonaka bapasi tozokama bapasi euti wapa pavre ebebe yakobotamalelo babandi osukolna mikuwa babandiosalbislubaas osu, okoza maasnda yo baseremoni oo oyebaybpembe babandiobnela bnbbandi osala bino bisalasala babiloko babandi kono yango wana ifo vraiment kobondela nzambe po ete olongwa na, na tenebre okoma la limière po pasi soki ezoreuni ezoumela yeba kaka po ozalani na tenebre yango ana omoni tokomi na temp ya anea tokomi na temp ya ye moko jésus christe nazaret tomoni saul aluki baanese sa, azwi te anese ee kobima na jérusalem mpo na nini po mutu e azalaki reserver ya colia poitrine le grands sacrificateur jésus azalaki wama atidi na mopetenyos alobi na mapote bokende la lik 19 la lik 19li 19 tind bapotre bokende na mboka wana bokende kojwilanga ano moko bokomona kuna bapotre bakamwe balobi makambo ano ewuti wapi bayoka nanu yango te jesus atambolana bango alala na bango abetela bango lisolo ata lisese yano te me ana oyo jesus azoloba euti lisusu wap ya ayebi ke saul azalaki inkapable ya koretrouve bano

bakende na mboka wana bakokuta ano ano moko bakanga aleluya yesu ayebi ke malediktio wana oyo ye alansa elongwa te imokaka ye kolongolango nde nga alobi ngai soki nalobi likambo wana ife esalama moto akolongolango yati liloba nanga ife kokisama alobi lokola nga nalobaki malediktio ya batuoy vola retrouver baanes wana nga na ye misi ya koretrouve baanes yesu atindi bayekoli bake na mboka soki batuni biso kasi boloba na bango le sener ana bezoin boloba mokolo na ye alleluya soki yo lelo ondimi kaka po tango bakomi kuna batwi anes anes adiskite te anes alandi bayekoli yoyo babengaka butu moi yaka nzambe aza na besio na yo yaka obika bible elobi ano atamboli na bopete nyonso aboyi te adiskute te andimi basali na nzambe atamboli na basami na nzambe mpo na koloba ke bible basali na nzambe bango nde bakomema yo tii liboso ya yesu alleluya yango omoni yesu atikaki basali na ye alobi natiki misio bokokene bokobikisa bokokangola yesu atiki misio apesaki ndingisa na jerusalem bokende bapotre bakomprenaki te po langage e ba ya nzambe po okomprndre yango i fo ye moko apermetre yo komprndre ezalaki ndenge bino mo bakosala yesu ayebaki batebele bakangama alobi bokokuta ano e bakanga anes bakanga azalaka na boloko bodilanga ye nga nayaki mpo bato bakangwama nayaki mpo bato babika nayaki mpo bato bazwa bolamu

Ah ah ano alandi bayekoli bayekoli batamboli na ye bamemi etii liboso ya yesu oza na parcour ya liboso ya kosala na basali na nzambe okoki koleka etape te okoki te meme roy saulo po azwakiroyote ifala leka na samuele alleluya ezali bacheme incontournable lelo bana na nzambe balingi yango te alleluya

nzambe alobi yobondela kaka ya kolakisa yo makambo oyo yo yoka te omona pete ya olakiso ano alandi na bopete bibla elobi soki ozelika mbala moko benediction ya nzambe ozwango te bible mti elobi bibla elobi na de cronique 220 cr adie tisere afermi aleluya Les prophètes, mes serviteurs, les prophètes, ne vous récirez, bimé vous récirez à mes prophètes. Yamalou mona, tiens, quand moutou le royaume de Dieu est zèbre violent, tiens, moutou, la prière, au quoi, avancer sûrement, même lentement, mais sûrement, la prière, au côté

samuel atambolaki ti 5me vilage nde ayei kokutana na sl saul atamboli vilage 5me nde ayei kokutana na samuel elobi mingi yo okika eglise moko okutali kala so na paster moko azalaki na ye brise te oyo bible elobi na ta ya suka ya fo bakozala ebele yo okutali kala na paster yandeng wanaolmbolemblinii

lace oyo ya akangamaki aleluya ozala posa basali na nzambe place o yo oza ozala posa basali na nzambe bi belobi meme lazare lami de die lazare jesus aye liboso yatombo abeleli lazare lazare sor lazare asortir na babandi na ye ya kokangama su alongoli ye babandi te jesus asundoli ye na babandi abengi baansien balongola babandi wana bato oyo balongolaka babandi wana bazali yo lokola no bavegle yo telema oza telema deshi osi oyina baseli na nzambe nyonso me lelo na poko nga nazoyebi soke ezali na s mille oyo bazali ya solo okoki kolemba te poifo tobika nga alobaka makambo ya jesus oyo nasi nasangajea n nangaa yango nandenge yasolo nasangaja nango na lokuta te yango anamoni ano atosi alandi basali naye alandi basalinzalandi basali na nzambe ezalaki parcour moko na basali na nzambe yaprès azalaki jor na posa basali na nzambe te Après comme au tambour, là, là, bah, suis, à comment Tambo l'annonce Jésus, Bah l'homme Jésus a maintenu pendant, ah non, a dit voilée, a dit gloire, tambour, il a dit je longo, Bah tout ma joie t'as ma putain, osane, osane, ah non, ah Jésus, y a ah, ah, moins yes, bah, bah, so, ah, yes. avec Jésus nous vaincrons, avec Jésus nous serons la tête et non la queue, avec Jésus nous serons le premier. jamais le dernier. avec Jésus nous allons arriver. dege toyembak il es ma puisance il es miracilé jarrivéré moi je lapele mesier la vérité moi je lapel mesier la soluio nayeso ifa koma ye asali marshe na ana bakoti nango ti na place ya destinacion place oyo place oyo makambo ekokokisama alleluya ayei koloba na mwana na nzambe moko longola distraction longola aveglement alleluya longola lana no. la na saul amonanaki te ayei komonana latemp la ya jérusalem bamonika ana yango abimi na pete nyonso kende oyo lisu ya yawe emonaka bawe ya ye placi bazali lisu ya yawe ekomona yo bisika oyo bakanga yo otie kaya motema ekomona yo bima elobi place saul de tarse pole de tarse azalaki na damas azobondela lisu na yawe emoni ye nzambe ake kopesa ndingisa na ananas mosalelanga moko aza kuna mutu moko na poni aza kuna nga na poni ye kende kobondela mpo na ye alleluya oza oblige opase

jan-baptiste alingo boya alobi nooboya te makambo oyo eza boye motu achangaka yango te soki ye moko le roi de roi alekaki na maboko ya jean-baptiste eporkua yo ozozela pourkua ozotikala na aveglemet batiotelema aveglemant ote kuna basenga ya batu batu batumbookelbotile

Pour distraire Soyez bénis, soyez bénis. Dans l'inga qui vraiment explique Mutumoko, Saul, et ki yete, pour la qu'a retrouvé Anès. Anès, la retrouver. Na Jésus, en travers ses apôtres. Et après Anes na Jésus. a vrimnt koya koencourage motu moko wana nde eza ministere na nga ya kopesa bato oyo balembi makasi ya koencourage naza na mateya mosusu nateyaka te koya koyebisa motu oyo oza na molili obima molili. Pwete, lobi, e, na molili po ete bible elobi ezai alobi namoni peple moko na molili alors lumière moko eza koeklare pona kono ngola Jésus-Christ vraiment nzamba akamba la biso po tolobi na Yesu ane oyo ezali ane ya victoire pona descente décembre. ko pesa ba oh to zali na déjà te komina noku to na kati kati déjà la ba bele nzamba lobi crois seulement et tu verras la gloire de Dieu longola badout longola vriman nzambe apambola biso nyonso tolobi na yesu bakokoma yango wana toyembaki oaooaaslabooi aooaa kombo na yesuaolonaa ko zal na, ko na, ko na bomoi nakolonga na kombo na yesu satana kanisi ngai nakotika nakokoma na kombo na yesu satana kanisi ngai na kolemba nakokoma na kombo na yesu kombo na yesu bikamwaya bomoi nanga eelonga hey, ya bomoi nanga nayebisi bino nakokoma soye beni soye beni vraimant asete la parole de leternel atindi liloba na ye mpo na kokangola biba elobi atindaki liloba na ye liloba na ye ekangoli yango wana nabandi kobondela mpo na liloba tobondela liloba oyo toyoki ebima mpo na kosala misala

mamalibela na libela nde tolma mosingi na bato yoyoyaki nebombege yawe talaba nayo esi balembiseer biaf tlabana nayyaki kokufela seer naekulusu oyo olobaki e oye onakopesa bapatela yo bomoi na sekoyazli yaosalisa ndenge olobi sener Nézekiel 34, en Oyo Aboukala Yahweh, réparé. Oyo a sali maladie Yahweh, So pangouya ya lobi si te visite moko la moko. pambo la moko la moko Yahweh, Oye biba ya moko moko. Eh yaoué. bibe bion de retrouva ki si yaoué. Eh Yahweh la bikam. O retrouva ki seigneur. oh, linga kibaza le l'esclavage Yahweh, sembo la lobo yo. mona moko na moko oyo azali koluka yo senya na motema moko yawe sopa mawa na yo yawe sopa ngolu nayo yawe likolo ya mabota na yo yawe topresante yo mabota biw elobi na biso yawe soki yo osali te toza kosala ya mpunda yango tobengi mawa na yo yawe sembo na libokoloyo na momaoyo yawe na oyo nyonso azali kolika epa na yo yawe kitisa ngolu nayo yawe e yawe na mawa kino tango nini bana nobakolela kino tang nini bana no bakoluka yo kino tang nini bana n bakokangama yawe ngonga malamu yangoosalaes kitisaawa na ongolu n yo nasr nay lolba n yo e yo nde mobiisi yawe bbbiyo nd kan bisoylelo totkina bnawe biblobi oboyiso na bisoezalable yawe ywe pambola biso tao tokolla

esa bana na biso mayele yawe pesa bango bazwa sener fungo la bango mayele yawe esa bangobaveayandengnnde esa bango maasise ya oprndr ya koyekola bamatier e totiki bana na biso naaboona zala na bango yawe pambo na bango bazwaaexayawe na bibwele totiki moooo natiki basalino na maboko nayo

T'auti tiki, bah, congolé n'y a selon ma bokono ya, mokanabi selon ma bokono ya, t'éléma la congo, zalanzambé à congo, zalanzambé à mokonamoko seigneur, à n'a pamboli m'a dit présent sénayo, n'a l'obinayo le soussou, merci, bisoto na komonae suma sia, to bongo, merci seigneur Jésus Christ, amen, amen, amen. Vraiment, c'était la parole de Dieu, c'était la parole de Dieu, aya ya que banes à la qui perdit la jamais n'importe qui à coca qui' trouvé